Ursule, yo momoni teke na nzembo oveyu makasi. Obimi ya mukolo, Rose abimi bebe. Soit disant nazalaka moto ya succès. Tala, succès sila, eko déranger bino tina suka, succès sila eko frapper bino tina suka. Mama, pardon yaya. Okomi na ta ya ba mama, ta ino eza suka ya ba jeune te. Soki simba bokopostaki poto ya sila te, mais poto ya utile boposte. Parce que utile aza ya bino, nous on s'en fout. Personne oyo boza kofinga na bino boko correspondre te. Boza même niveau moko te. Mutu ya succès ake poto ya ngulu, poto ya kidanseuse, olie mokili ebetela tango, olie mokili elobela, mokili elobeli mutu ya succès te. Bomoni te ke bobimi zoba, Bellevue abimi mayele koleka bino. Voilà, très heureuse de savoir que vous êtes nombreux en train de me suivre sur Bolokoko officiel, la chaîne d'actualité, la chaîne du moment, chaîne Bolingara Mingi. En tout cas, merci Mingi na baye nyonso Bolingara nga, merci Mingi na Baba Kuko, Bagolois, baye bopesaka nga confiance, bozala vraiment ebele, ebele, ebele pour na kolanda nga. En tout cas, que le bon Dieu vous bénisse. To continuer bongo ko s'abonner, to continuer bongo ko partager. Et puis to continuer ko aimer na ko commenter ba vidéo na biso oyo kosala tellement bien na ndenge ya kosala te. Un grand merci na Nkolo Nzambe oyo asali ke ngai na bino tomona na mokolo ya lelo. Merci na ML. Merci encore une fois de plus à Lebo Mbuta Mufinuku ya Europe, Lebo Mbuta Mufinuku ya Europe. Merci encore une fois de plus à José Makese Vicky Toko depuis Paris. Merci à Hervé Mbikai, l'homme à battre, l'ingénieur, et heureux anniversaire à ma petite, la fille de papa Hervé Mbikai, Soraya Mbikai. Tata t'aime bien, que du bonheur ma fille, sois bénie, Soraya Mbikai. En tout cas, Richard à tout moi. Tielaka mpenza foto ya Soraya, elle nazo souhaitaka ye joyeux anniversaire. Soraya Mbikai, la plus belle, la mignonne, je t'aime bien, tata t'aime beaucoup ma fille, et sois bénie, que Dieu te garde, longue vie à toi, et maman malamu ekomela yo ma petite fille, ça va? Merci beaucoup à Sam Koukou, le nécessaire, azalaka toujours nécessaire. Mais bana bato ya mama aimé Koukou, en tout cas, azalaka toujours nécessaire, malgré les autres ba appel ne micro. Un grand merci encore une fois de plus à Mama Zozo na Inde, wana ya biso moko. Mama Zozo, on t'aime beaucoup. Merci encore une fois de plus na Mama Aimé Kingu, Mama Elimbizi, so omoni Dorcas Boloko alati montre cher na loboko. Na tie lunette ya cher na misu, ezalaka bongo Mama Elimbizi. Ye moto asalaka biso ba surprise ya makasi. Aussi ya biso l'impératrice, bisous à toi. Voilà, petite analyse oyo toza kosala mpona ba couple nyonso ya monde entier, ba yesu bolingaka Sila Bisalu. Na kosenga Richi Watumwa nde nazoloba boye, tiela biso affiche ya film na biso ya sika, na kombo ya inattention si je me trompe pas, parce que naza nango sikoyo awa te. Oyo film oyo public eza kozela, population eza kozela. Je crois déjà tozwaki ba extrait nango lelo lundi, bongo tokozwa premier épisode ya film na biso écrit par Sila Bisalu, l'impératrice. En tout cas, tozala wana mpona kotala film, tozala wana mpona kopartager, tozala wana mpona koaimer, ekosala biso mpenza bien na ndenge ya kosakana te. Et puis je demande à tous les abakuko du monde, lelo toza bongo le 6, totikali na 2 jours pour voter Sila. En tout cas, les abakuko, to voter massivement. Votez, votez, votez l'impératrice ici de mon cœur. Votez la maman de tous les Abakouk. Votez la fierté d'Afrique. Votez la fierté des Républiques démocratiques du Congo. Eza likambo ya peuple congolais. Eza likambo ya Abakouk te, eza likambo ya Gaulois te, eza likambo ya Orient te, eza likambo ya nani te. C'est pour nous les Congolais, les Kinois et les Kinoises. Votez Sila massivement. Totikali na 2 jours pour voter Sila. Yo olandi vidéo na nga lelo, partager yango na baninga tout. To voter, to voter, voter l'impératrice, voter l'impératrice. Tambola voter, bozala na ba ordinateur na bandaku, bozala mo ba bébé na kati bandaku, to voter Sila Bisalu, s'il vous plaît, cher ami. To voter Sila massivement, tolakisa ye amour oyo tozalaka nango envers ye. Ezala te du jamais vu ba nominer Actrice, actrice congolaise moko banominaka na bango, mais Sila nanu ba nanu bazo na kati ya RDC te. Eza toute première fois bazo na kati ya RDC. Yango tosengi na peuple congolais akota likambo ya SB, akota likambo ya Sila Bisalu. To vote, tozobeta sete ya vote. Sete oyo tozobeta yango sete ezali plus sete ya vote. Vote Sila Bisalu massivement. Vote, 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 vote. Lie ezali wana, to vote Sila Bisalu. Voilà. Merci beaucoup na bandeko nyonso oyo bozolanda video oyo. En tout cas, tokolobela parce que omoni bacourbe toza biso makambo mosusu eza makambo kolanda te te, il faut tolandaka nyonso parce que si c'était Sila Bisalu, tolinga tomona bavideo oyo elingi asalama mpo na ye. Eloko bobosanaka yango wana, quand tomonaka bango bayaka na télévision kofinga Sila Bisalu, babosanaka ke Sila aza mpe na bafani oyo bazalaka blessé. Donc s'il s'agit ya koloba to s'il s'agit ya koya kodémarrer to kobimisa eloko moko boye, en tout cas tokoloba, tokobanga motu te. Nga neti naza boye, nakobanga nanga motu te. Nga na lokola diabe manyoka, nakufa kala. Tozomona batata bamama bazoya na télévision mpona kofinga Sila. Pourquoi pas mpe biso toya to répondre bango? Soki tokofinga te, mais toya to regarder bango, to répondre bango na kimia nyonso, toyebisa bango ke vous voyez la personne oyo boza kofinga na bino, bokorespondre te, boza même niveau moko te. Poto ya Sila, internet eningana. Poto ya Sila, qui n'a pas posté poto ya Sila? Nani oyo alobela poto ya Sila te? Lelo Sila Bisalu esurnommé, basurnommé kombo na kombo ya mama tour du monde. Pourquoi? Parce que atambolaki, tomoni Allemagne, Belgique, France, États-Unis, New York, atamboli makasi, baketi kosurnomme kombo mama tour du monde. Tomoni bato mosusu bauti kokende poto, mokili elobi yango te. Soit disant nazalaka moto ya succès, tala succès Sila ekoderange bino ntina suka, succès Sila ekofrappe bino ntina suka. Soit disant motu ya succès, soit disant, s'il vous plaît, mutu ya succès, mutu ya succès ake poto ya ngulu, poto ya kidanseuse. Olie mokili ebetela ntango, olie mokili elobela, mokili elobeli mutu ya succès te. So Sila oyo azali mutu ya succès te nde bino bolobaka na ye, mais poto ya Sila, le monde a bougé. Poto ya Sila, tout le monde a crié. Poto ya Sila, il y a eu des injures na poto ya Sila. Mais poto na bino, qui a parlé de ça? Il y a un monsieur, je te salue depuis Canada, Azalia Bakouk, a capturé ngai page ya Simba. Alobi Dorcas, Sila kendaka poto, batikala jamais koposte Sila na page ya Simba, dire que une Simba en Europe, jamais. Mais ndenge nini ya Uxi baposte ye na page ya Simba mpe basurnomme que une Simba en Europe, et puis babengi ye la grande puissance en Europe de Simba? Allez-y comprendre, mon frère. Je vous avais dit que nous répondre à la télévision. On avait pour répondre plus la télévision. Allez-y comprendre. Tout le monde toyebi déjà que na kati ya Simba wana, sur 100%, peut-être mutuka moko nazaka pour si Sila. 99% ba contre Sila. Biso tout toyebi yango. Voyage ya Sila toyebi ke dérange Simba. Voyage ya Sila toyebi ke ba Simba wana balinga jamais Sila bima mboka, edérange bango, eblessa bango na voyage ya Sila. Baposte yango pourquoi? Oyo ya bango nde babengi ye wana la grande puissance, soit disant. Nayebi te la grande puissance ake poto, mais poto elobami te, mokili ebeteli maboko te, mokili egangi te. Mpo na nini poto ya ngulu ya 3500 $? Sikoyo biso SB, poto mama Olive, poto honneur, kosila mpenza kenda poto mama Olive ka nde bino mo bolobaka nde boyebi. Mais poto mama Olive eza siko poto ya honneur. Mokili egangi, mokili eyebi, mama surprise sila bisala surprendre bato. Ke nazokoma nazokoma poto moto ayebi te. Cher ami, botia ba j'aime s'il vous plaît. Nayebi bino ke ngai sisa genre oloba ya koloba. Soki Simba eposta Sila te, nous les Abaku on s'en fout. Parce que sur 100% ya ba chaîne YouTube ya Sila, 99% baza pour Sila. Donc ba postaka kota sikoyo mona nde toposte affiche ya ba film na biso. Kota verifier na chaque chaîne ya YouTube omona photo ya affiche ya Sila na photo ya affiche ya Sila film. Pour te dire que bino bomonaka Sila azalaka na bato te, mais Nzambe apesa Sila bato. Nzambe akabela Sila famille YouTube. Nzambe akabela Sila ba fans partout na monde. Oyo ba fans wana ba créer ba chaîne na bango mpo na ko défendre artiste na bango. Soki Simba bokopostaki poto ya Sila te, mais poto ya Utile boposte parce que Utile aza ya bino, nous on s'en fout. Est-ce que toza na besoin nango? Papa na nga na répondre yo, d'abord ozala calme le Zabaku. Moi je sais que bino boza so omoni likambo bozalaka choqué. Oh pona nini pona te, il faut pas être choqué. Bo comprendre que bokende yango normal, c'est tout. Mama choc ezalaka te. Eza poto ye soki amoni poto na ye bongo c'est bon, soki ba poste ye ba poste ye balobela nde yo mokili elobela yo soit disant moto ya succès. Biso tu tolobela Sila pendant poto ya Sila tokotisa ba mbongo na ba chaîne ya biso eya na bato mosusu ba se retrouve na ba 3000 2000 1000 juste na actualité ya poto ya Sila. Sikoyo mwana mwasi lokola Sila mpo nini tondima te te? Yango bomoni Nzambe lokola Nzambe ya confusion atia bino kaka boye, bobaluka bobulaki te bino soki oke mokili okoloba eh, qui va parler de vous? Qui? Nani akolobela bino parce que vous êtes sans actualité? Nani akolobela bino? Mais Sila Bisalu l'impératrice, mutu tu akolobela ye, mutu tu. Toye na deuxième partie ya sujet na biso ya analyse na biso. Richie s'il vous plaît, un na oloba boye pardon asengi yo. Kosalela montage ya mbangu te. Tielanga photo ya Ursule Peshanga na Rosia, otieli nga photo ya Linda Koti na Joël. Et puis ozweli nga image ya Linda Koti na Joël, ozweli nga image ya Rosia na Ursule. En tout cas Ursule esopi yo, je te dis ma sœur. Est-ce que toi ton âge Ursule okoki kosala mpenza tournage ya clip na âge na yo? Yaya, un moment tokaka soni. Bokomi na banzoto ya ba femme mariée, bokomi na banzoto oyo fo bosala même jubilé na bêtise. Age bokomi na koba age oke yo moko soki ovandi obi eh te na muneti nga Dorcas boye nazala mosu na mitali boye te eloko na osala te natali ka sante na nango mais nazo nanga mwa moke parce que j'ai 26 ans maintenant. Mais na tala ata motu nabi ah te na nzoto nango na nango te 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 je préfère pas. Siko utile yo mo omoni teke na nzembo oveyu makasi obimi ya mokolo rose abimi bebe utile okoli sans blague. Conseil na opesa oyo na monene oye na elongi na yo ebalani te na clip obimi mama mokolo na mokolo ya Rosia. Tout ça pourquoi? Parce que Linda abimaki te mpe atiki mpe figurante na kati ya nzembo ya Fally. Yango yo mpe utile oblige batia yo. Mais tala Linda, botala na bino moko, pardon bandeko. Richie, kangaka so bandeko batala. Botala na différence ya Linda na différence ya Ursule. Ursule oza mama, pardon yaya. Okomi na ta ya ba mama, ta ino eza suta ya ba jeune te. Boluka mabala, bolingi koluka mabala te, boluka kobota, bolingi koluka kobota te. Oyo bino bokoluka kaka bisika bana mike bazoya ko régner, yo mpe mokolo ya ko régner. Vraiment. Poni biloko boye ko bandeko. Ursule age eki, Ursule ovelu donc omake motu amoni oko alama Ursule fasala asala jubilé. Mais soki ezalaki Sila nde batie na clip wana bébé chouchou. Bebe chouchou ya mukolo sila bisa. Esopa bino. Bozo mibenga boza ba grand. Mais on dirait na boza ba grand soki moto amoni yo mais na esprit na bino boza ba petit. Je suis grande, oui tu es grande, mais est-ce que ton esprit aussi oza na grandeur yango? Po ba bino ba genre na bino bomonaka na ba esprit wana bana mikie, wana ba petit. Na ba esprit na bino oyo eza soni. Tala Linda na Joël, tala yo na Rosia ebalana te, c'est la honte. Bokisi bato soni. Eh, na ba fali pe misusu. Bawa. Nabi boye, oyo eza dernière partie. Ya Gabi, sincère condoléance na yo yaya. D'abord, euh, Babakou te présenter sincère condoléance na ya Gabi. Ya na biso, tumba tumba, en tout cas, sincère condoléance na yo, toza na yo, tozolela yaya elongo. Euh, je crois que si ya bisal mama oganga te. Si la linga mama olobela te. Euh, je crois que enveloppe na yo, okozwa to peut-être aussi ozwi, mais lokola si aza mutu ya distraction ayebi so ya Gabi ne crie pas ya Gabi koganga te eh, peut-être bongo aloba no peut-être bongo yango moni ndenge naloba boye ya Gabi boye ya Gabi soit forte omoni soki bato baoluka bakweyisa yo comprendre que yo oleki bango epuis bandeko tu oyo bojouaka na famille libota bino tu oyo bokite groupe wana ya ya gabi bomoni te ke bobimi zoba belge abimi mayele koleka bino bino mo bomoni te ke bobimi mama na zoba belge abimi très intelligente ke bino quand vous dites que Bellevue aza hypocrite Bellevue aza maline ebele botiaka biso tembe na télévision awa tala ndenge Bellevue a joue na jeu na bino Bellevue s'est retiré na groupe bino nyonso mpe bose retire na groupe mais lokola ye aza hypocrite lokola Bellevue aza maline atindi mbongo na ye epai ya Gabi contribution na ye so bino lokola boza bazoba moto bolandaki ye wana atindi bongo bino boza mayele te nos artistes comédiens baartiste comédien botekiki bomoto na bino bokomi kotia bato soni soni boyokisa bato baartiste comédien botekiki bomoto na bino mpe ndenge belgie azojoue na bino lokola bana mike belgie azojoue na bino azosalisa bino lokola bana mikie mais belgie leki bino bayaya mais belgie osakana na bino bose retire na kati ya groupe wana boyi bopesa mbongo te mais Bellevue oyo bolongwaki na ye elongo Bellevue apesi mbongo allez-y comprendre si le Bellevue est plus sage que vous Bellevue ayebi ndenge nini akomanipule bino Bellevue ayebi ndenge nini akodumine bino Bellevue ayebi yango yango moni Bellevue bo excuse lelo mai pardon s'il vous plaît bo excuse Bellevue ayebi ndenge nini amanipule bino eza soni ya Gabi kozwa mpe mbongo wana mpe te kaka nde oboyi boya ntina suka boya ntina suka kozwa mbongo bato wana te ba bato mabe loba kaka ke bango bakotikala éternellement na mokili mais soki bakufa kaka lokola ya na bino akufi kozwa te kozwa te ya gabi vana po liwa ya zela tout le monde kozwa nao te vanda yaya ya soni boteki bomoto motema mabe na théâtre comme le roi kindoki kibomoto ya baartiste eza lisusu te likolo ya nzala na pasi bokende osimba te bakisi bolongola basoif ya nzala ko bokota ata bonganga bokoma na mbongo mpo topema. motema ya soni. Santé ezalaki bien te, moyo oloba mingi eza te. Je vous aime tellement, cher ami. Partagez cette vidéo massivement, likez, commentez. Dorcas Bolokoko ya bino oyo bolingaka mingi. Sila Bisalu, to voter massivement, s'il vous plaît. Votez, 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 votez. Vote ezosila le 9, lelo le 6, to vote, totali na 2 jours. Votez, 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 votez na ndenge ya te, s'il vous plaît. Donc nalingi bino ya trop. Merci ya Washi Matondo, Ismaël Poutine, Serichi Watumwa. Et to s'abonner massivement, to partager, to commenter. Tokutani na bino prochaine.